Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya Tintoko, kwaku be mission be lubu pas comme les autres. Mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus que le juif, a que parler de mariage, et que mumesonga yan, a que repousse, a que la montée. Kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatuba na unwe, Jereme, Nzambi tata na unwe, Jereme. Nasi yo oyebi nga nga namona une fois na balox balox ayebisi nga o te camarade na nga totanga ne classe moko C'était semaine passée avandisa ngai ayebisa ngai ke po mwasi na bala ngai nakomaki kofingaka ye chaque jour kuna nayebisa ngai yaya nde ozoki kofinga mwasi na ngai kuna eyo ngai yaya leki na ngai nde ozoki kofingaka mwasi na ngai kuna ngai nde naza awa esi na bota na na mwana na ngai mwasi aza pa ya, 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 ya copine na ngai kala Fanny mais Fanny alingi opesa ngai mwana te Fanny mwana moto babombelaka ye tata te Mwana moto babomelaka ye tata te. Lokola mobali no aza na ndako oyebi ke mobali na ayebi ayebi ke mwana bato bozongisa mwana bato. Aminata, nayebi te na comprendre te makambo oyo oloba wana. Après combien d'années? Ndo aza mwana baloti te. Oh. Baloti awanga na mwana, boyaka nde mwana. Aboyaka zemi wana. Mwana naza mwana baloti. Oh. Baloti akokangama ke mwana yo. Mwana naza ya ye. Tobenga Chandi Malala atindela biso oh. mbongo. Atindela biso mbongo ya tesa ADN tosala ADN. Épargne Shendi Malala na makambo. Oh, oh, aza ndeko na biso te. Ah ndeko na biso. Shendi Malala ayebi nga. Eh, Shendi Malala ayebi makambo. Mais faut yeba yo. Kaka yango. Kasi. Shendi ayebi yango. Shendi abungi koyeba yango. Ozobomba pourquoi? Ozobomba po na nini? Okokanga te ke na obomba. Oh. Eza te ke na obomba te te. Eza mutu nyonso ntango mutu abali nga mobali ana abala nga nazalaka na zema un mois na libumu. Eh. Ntango mutu abali nga donc mwana na automatiquement aza ya ye. Eh, aza ya balox te. Automatiquement makila eza ya ye te. Ata eza ya ye te. Mama makila eza ya ye te. Ata eza ya ye te. Babombelaka mwana tata na ye te. Aza deya na papa na ye. Aza deya na papa na eza ah, mabidi. Makambo mabidi alinga mabidi mabidi koma mobali okotika muna. Makambo oyo balox alinga sala seke natika sala. Eza likambo ya otika te te siko seke boza. Abe koluka yo na façon nyonso. Nakelo vecteur wa minata na tani. Ah. Kala kala na bino boluka mwana bino te. Kala kala yo kotika mwana bato baboyaka. Balox ayebi yango te. Balox ayebi biso bandoka balox aboyaka. Shendi Malala ayebi yango. Asala pe mwana moke. Shendi Malala ayebi yango. Balox baba ane wana na ane oyo eza nini? Combien de fois Shendi Malala abondela Balox? Ti mwana abela tango mwana na botami bebe abela makasi baosenga makila bazongisa makila na bengama Shendi Malala hmm. na nikuzi kuna na benda ye Shendi Malala atindela nga mbongo atinda eza ndeko na te ata eza ndeko na nga te eza ya mwana atinda mpo na mwana ngai en tout cas Balox te nalingi te pardon etali ngai na miso yo so obala te nga si na bala libala eza pasi eh, mama libala eza pasi mais faut libala eza na mensonge te lokuta makasi na kati ya libala eh. wana ovanda mobali mobali aoyo baje omwana na ye menzo ne mwana te yebisa ye vérité oh. c'est mieux kutu abala yo abala yo ayebaki te oza na zemi ya motu mosusu mabali yo oh. tokoseli ye zemi yaya bana bakola na babalabala baza ndenge nini bana bakola batata bakola ndenge nini ata mopua nini hmm. to nazalaka na nazalaka na dispo donc nazalaka disponibilité na nga nyonso natiaka mpo na balox hmm. azwa nga na valeur te hmm. balox anéglige nga balox amona lokola toilette lokola fulu balox asambusa nga na miso ya bato na yo yebisaka kaka mpo na ye koyebisa kaka ke naa na zemi balox aboye eloko na yobi mwana na ye te balox awanga na mwana awanga na mwana mwana na oloba aza 14 15 seka aza age mwana oyo anga mpe mibale donc eza na ah ngai nayoyebi biso kaka ke balox abi mwana naye akotika te epuis na ndenge kaka aboti te tolanda mwana nati na mikrokoto seke yo moto ozo encourage aminata donc yo moto ozo encourage le mal oh, yango na vie eza bato mosusu na vie okobota nete moto mosusu na vie so aza so ndeni kobima na ye te obimi na moto moko na vie oyebi te ke le passé no ekosala elo soki ndeni nga mpe na posi faye naloba na nga kaka verité ke mwana nazali na zemi soki naloba na nga verité mpe nayebisa mabidi lokola banda olinga ndenge a lepoke auta ne mboka alinga andima ne kaka na zemi na nga na libumu kokosa kosa na ngai yo mpenza. Alambi ye alambi te Esale pasi. Akasi moninga alambi na mbongo na ye Esale pasi. Esale pasi mpona nini Esale pasi. Ekasi moto na moto na chance na ye. Yaya, ça va? Ça va bien, papa. Ekangi na ndako boye nini? Eh, eloko te, naota na TV. Mabidi aza te? Te, aza te. Eh, oza na comportement papa no mpenza omikangaka na ndako. Lox abimaka te. Azala ne kaka na ndako. Oza kaka yo moko? Eh, naza kaka moko. Fanda kasi. Okokaka bato te, eh? Meme papa no mpe azalaka na comportement. Papa na nga. Akokaka bato te. Lox na kokola na ye ozomona ke mwana oyo aza lokola mukongo, azomipima kovanda na bato, azomipima kozala na bato. Eh. Eh, azalaki makambo makasi nde na ndaka kobeta ye. Papa na yo ti. Nde na bandaka kobeta ye moke moke nazongisi ata ya babandi na Fanny ngai na ndako sepela te. Ti Fanny ayo kozwa mobali nde mosusu abali ye. Nabi papa na yo. Ah, papa na nga Mabidi asali nini? Te, Mabidi azala tata no te. He, Mabidi aza tata no te, Mabidi aza mobali ya mama na yo. Te, aza papa na nga. Nga nazo expliquer yo makambo ya mokili, yo obotami okuti nga. Mama no asungi yo te, likambo ya boye nde bayebisaka mwana yaka bandi kaka kokolo bandi oyebisa ye mpo obebisa ye moral te. Awa sikoyo soki natandeli yo verite ebundire na detruire yo, or que nga nde nasungi yo. Moto a detruire yo eza mama abota yo. Mabidi atikaka kozala tata no te. Aza tata no parce que abali mama na yo. Papa aboti yo. Eza lox. Lox. Oyo alataka veste ya chocolat boye ezopepa na mopepe lokola lipapo avion. Ye nde papa na yo. Mama ayebisi nga aza camarade na ye. Te, ye nde papa na yo. Nga naza lokola papa kulutu na yo. Yango omoni jour nayaka ya liboso awa toswanaka na mama na yo. Papa zela nanu. Jour moko totelema na mama na comprena te namona ye tonton ngo obenga so pe soit disant papa na ngai. Oh tango amona nga du coup oh okokana na mama na ngai so pe Angelique Kasi koko na yo. Aolela kutu. Oza photocopie ya mama na biso te. So natambolaki na telefone na ngai ezala na ba photo ya famille ndenge nalakisa yo. Ata kokola ka ya Lox wana ezalaki kaka boye kaka ndenge ozokola. Oza mwana oyo aboti. Fanny nde yo c'est ayaka na zemi na ye na lokuta po mama no aza na lokuta etambolaki na bavene lokwa makila on dirait bazongisaka ye lokuta abelaka nde bazongisaka mai nde bazongisaka makila ye bazongisa ye lokuta batongola ye yako nsima wana omoni ya mama no eza kokwa liboke boye ye abakaka lokuta abaka lokuta ya kobaka. Siko nangi na poser question. Loba mama mwana mwana leki na aza aza papa na ngai ya solo ndo oloba. Pourquoi depuis tout ce temps là lukanga? Eh mama no akimaka te. Mama no akimaka te. Mama no lokoso na lokuta. Wana bango te. Eh nakasi mama no aye. Mama no lokoso na lokuta sese amonaka mabido wana quelque chose nde lolemo wana ebimi ye. Po mama no aza bongo. Olandi eh? Zala mayele osi okoli. Yeba biso toza famille ya tata na yo. Tata no place abala kuna aza na problème ya kobota. Yo oza mwana ne moko aza na ye na se na moi oyo. Po bino bana ngo bino yeyo. So papa asi atie yo na tatouillage amemi ngambo. Aloba aloba te. Asilika asilika te lokola moboti. Yo po obandi video, obandi TikTok, obandi obandi tembe na tata. Okomona nzela te. Olandi eh? Nayoki na mutu pasi papa. Oyoki mutu pasi eh? Nayoki mais non sola pe na maman na. Mikiti c'est pas papa. Kozala na teti na bino wana te po yo okoli kutu na poto te yo okoli awa. Mikitisa. Papa aza papa. Papa aza nzambe ase. Mokili ekoso te. Na moment mosusu na vie moto azalaka ka ye moko. Na gauche moto aza te, na droite moto aza te, liboso tala nzela molai, sima osi otiki zamba, mozonga eza te. Faut kende kaka liboso. Soko secret ya vie po o réussir na vie na yo, secret eza kobongisa na ba parents na yo eza te. Baboti na yo. Vrai papa na yo ata aza kizengi ye nde papa na yo. Papa no ata bayebi so aza na kindoki ye nde moboti na yo kokosana kutu liboma te parce que eza eloko moko bachangeaka yango te yango moni bamusicien mayele bayemba babi mwana moto atomelisi ye libele na butu na ntongo akoluka mama na ye yo ata oyo ya mama na ekauka ebimisa esu miliki te ya yo ebimisaka na miliki na ti na mapa na spaghetti bakalingi na maki so ozomela moto ozomelisa mwana moto Biloko wana nionso ebimaka mais na tongo aluka maman aboti ye. Eza proverbe pona bino bana oyo bolingi koyoka te. Olandi koloba lisusu te ye tonton wana te aza papa na yo. Eloko omoni nga na mama no ti tokozonga epa tata na lola tokotikalaka koyokana te po abombela yo likambo oyo. Photocopie ya mama ya biso. Meme biso bana na biso tobotaka bazalaka na elongi ya ma dada te. Ata ozwi bana wana oke na bango okimisi bango bazalaka na elongi ya ma dada. Mami, nazokoka lisusu te eloko oyo ekomi okee mabe. Balos alandi mwana ti na porte ya lopango. Heureusement nabimaki. Alandi? Alandi eh, mwana na bien, amoni place avandaka eh. Donc c'est que nde na ye na nga na yo osola no nasali na eloko te. Osala eloko te ndenge nini Fanny? Nazobandela eloko ata mille fois nayebi so mwana aza ya balox. Mama tellement tellement yo ozo répondre balox mabe ozosala makambo balox osepela omona komi kolandalandalandalanda mwana so nde ayebi bongo esili ti kala mingi te babili oyeba yango koma mobali na wana mabiri aoyeba nga mpenza naye pano na kasi nayebi mpenza solution solution oyo opesa nga eza nde kani biso toza na posa mwana mamolo ya mwana kani toza na posa mwana ese boyeba teke botraumatise mwana mwana bakenda nini batraumatise mwana omona poto bana bazala traumatise te te akoma traumatise bana bazala traumatise te aolanda mwana mwana awuti nde baklasse na ye wana azozonga nyonso eza kaka parce que chauffeur akenda kozwa ye te parce que chauffeur akenda kozwa ye alinga amoni te eh, soki oza mwa libala mwa bien chauffeur mpe akenda kozwa mwana mwana wana atambolaka makolo te eh, abimaka makolo te voiture akenda otike bakenda kozwa ye wana ya kotraumatise nga mwana donc soki nabimaki te nayebi te so elingi ezala ndeni ah. mwana bakenda nde likambo malembe malembe nga mona yebi moma oyo Eh, mama na nga Nancy Bendele aza mobimba mama ya bino aya nano awa pardon ya komona mwana balobi mobimba Angelique baloza ko baloza mbamba te moi nyonso vanda tiji mosala olanda mpe mobali otina mosala nayebisa luka mpe ekole mwana tanga botika eloko wana atika mwana nga kimia botika mwana nga kimia botika vie na nga na vie ya mwana nga kimia eh. Jour mosusu nafandaka boye ah, nzambe na omoni soki eloko ebomaka biso bafie eza nini ntango mobali azobala yo betela ye le passé na yo ke ngai ye nazalaka chel ngai ye nasalaka boye nayoka kotala série moko ya carminia awa na chiffon abomi mobali ke azalaka ndumba yo carminia mabidi chiffon max ye nde papa nani oyo ya ba jorginho na agata etali yo te kani te ezoyebana suka suka mpe ya filme eyebanaki bo oyo awa ekoyebana kaka wana eza filme bakome mise en scène na bango eh, kasi obe mise en scène wana ekolanda eza mise en scène te kami te eyebana bongo na oloba malamu na ntango bokomona osani nango oki ofunda nakosimbisa na la police après bakobeta ye makasi après obete après so babeti ye mwana na ye te fani nga na okende nanga prière pardon epargne nga na makambo wana nayebisi nga ye badekola mwana ya akoma kosolola mwana malembe malembe mpo eza bien. Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi ye alambi te. Esale pasi. Akasi moninga alambi na mbongo na ye. Esale pasi. Esale pasi pona nini? Esale pasi. Ekasi moto na moto na chance na ye. Esale pasi. Moninga